Nzambe akosaka te Yawe, Nzambe akosaka te Yawe, Nzambe akosaka te Yawe, Nzambe akosaka te Yawe, mwana na moto te Yawe. Soki mpe naki mission de service te, eza mpasi mpo na biso. Je suis un médecin. Bokuna na Beni, ebola yango ebandi, babiloko, bavirus oyo ezala. Soki ebandi bongo, bamaladi oyo eke eza na ebandeli, ebonga sikoyo bocombattre yango mpo ke ezala propagé te. Yango basali recours na ngai, nake rapide na Beni. Soki kaka na décanter situation, azongi rapide. Mosala na biso eza lokola soda. Babengi ngai pa médecin général, qu'est ce que je vais faire? Faut nakende rapide et puis na se so na trouvé solution. Ata dans 2 semaines nazongi na ngai. Il suffit kaka ke tokangi kaka mwa 3 cas wana, ebandi eke esili, kaka nazongi. Allez, komitungisa te, merci. Komitungisa te. Allez, soki kaka naye nazonga na kosala osili, mais chaque jour faut na téléphone tosolola mpona travailler mpe bien. Soki nazozonga na téléphone te, nazalaka à l'aise te. Omoi so nazosolola te na téléphone, omoi bamaladi yango ekomi obakisama, bato bakomi okufa. Mais soki nazosolola nayo, nazosala mosala kitoko, hein bébé? Sois sage, bébé, ouais. Bye chérie. Nga mpena basika ya lobi wana, bela biloko nakokaki yango te. Biloko kenza komela sukali, sukali te. Nayebisi yo ndenge ebetisaki nga motu. Nabosani lobi nakisuboki, nalali na nga na toilette. Oyo nabosani nasutuka boye. Surtout lobi ebetisaki nga motu, bashisha. Biso tobandaki komela na basama ngwana, oyebi sama ngwana oyo ya musicien? Oh, biso tobandaki komela sama ngwana, tobandaki komela mingimingi na oyo na Takinga. Tozalaka soki Takinga zunga maoyo biyibi ye. Bato ya kala, azali akufa to azali yango Takinga? Nani Takinga? Azali to akufa? Oh, mama, Takinga wana azali, azungaka nsima te. Siko borépondre ekwani, est ce que masolo aekipe ye? Mpo nayebi ye camarade ne nani. Eh mama, masolo na biso ya kitoko. Mama Lupango, eh? Chéri, oya awa, oya pa na ngai, oya pa na ye te, aza mama Lupango na biso, oya mpo na ngai, ngai nde na tio awa. Nayebi le pourquoi. Donc makambo na biso, yo okokota yango, tokosolola na ye même pas. Lokola te ye mpenza aza nde tio. Tokosala jamais likita na mare wana. Eza ngo normal, ndenge mare apekisi yo boye, donc il faut ozwa jeu, donc kuma kaka système mare akokuma mino. Nini mama, nini mama, oyebi mutafuta facture te? Est ce que ngai da nafuta facture? Natia mwa eloko mwa supu na cuisine. Te, bilo eza nango wana, semoule eza, lambaka activité. Ya oyo ya koto. Natie mpe bachemise mo wana oponi oponi bachemise kati na chambre oponi. Oyo azali momi na ngai, azali momi na ngai. Mama, eza nini? Eza nini mama? Bazala bandeko na nga, bazala bandeko na nga te. Biso mpe na biso ye. Mpo namoni ya pembe bokokana yango na tuni. Mpe bafere no mama, bando obimisi kantine ya bilamba, okotonga ata mai eza te, sango eza te. Chéri, kota, tokendaki mai na se ya moto. Nana sokolaka, yo Fashion, bima libanda. Fashion. Abima libanda. Aza na cuisine, tokota. Nake sokola. Nake sokola. Opekisaka mpe tata na bino kolo ndako. Kolo ndako nani wana? Ve na ngai, pale oyo eza ya momi na ye. Biso na conseil, biso emo tolalaka mpe pale na biso ti pale na biso. Mais wa apesanga garantie eza ye te. Ah. Mais yo namoni yaki mokolo mpe esala bongo mais c'est bon. Malamu tata, eza malamu nde nakomi na bajeune garçon na lopango. Oh. Okombolelaka ata ngai. Wana boulot na biso te mais. Wana boulot na biso te. Okosala bino nini? Oh. Mama wana ngai nazinga na ye toyebi. Okolanda te chérie. Ndenge na profite na biso te. Yebisanga. Kasi luba kasi sikoyo ezali nini ya kobomba? Eza nango eloko ya kobomba te. Eza kaka ke tokoma na bebe. Tokoma na bebe. Mpo na mwana ya nani? Mama na ye azali wapi? Yo ya okanga azali otia yawa. Bongo mwana oza ya moto mosusu tanke biso yo oza mobali nga aza mwasi. Nabuyi te tukuki kobokula ye me kasi mokulu mwana ye moko adingi baya kobokolila ye bebe awa. O comprendre no kaka te. Bebe oyo naoloba eza bebe na biso moko. Azali bebe na biso moko. Oh, biso mibale toluki ye. Kasi luba mbala moko te bebe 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 na biso moko. Soki elingi oluka ozali na nkomba. Oui, nga na zemi. Yo ozali na zemi? Oui. Zemi ekende. Estomac pasi. Chérie. Makambo bibi il faut ba ulukila ngai awa il faut ulukila ngai na chambre toki tosola ata na chambre akwea maladi na ye ya nteka mesana kokweya wana toki bato bazosolola. Tukei. Mama banga Nzambe ko. Eh. Bana lelo eh, bana lelo eh. Bana lelo eh. Oyo akobotaki mbiliki te. Aye. Eh. Eh ngai eh. Basi bolukaka nini mpenza bino bana basi? Bonjour maman. Papa. Bonjour. Oye. Nzambe akumisama. Vous allez bien? Ah, malamu papa. Na ye nazobenga madame telefone ezoleka te na vie de toutes les façons nayaka mwa mbango. Mosala eleki mpasi. Nayebisi yo ebola bino boyokaka wana sango. Mama ndenge oza na bameka obwakelo mwa ebola ata ya moke kaka. Osa 5 minutes. Tika boye. Sikoyo nde eza boye awa oye kotala biso ozozonga to eza nini? Non, nga nakende mission de service. Bo etraîner parce que ebola yango ezalaki osila te. Tant to réussir tosilisi yango nde omoni nazongi. Napema mama tosolola. Papa yaka yaka. Yaka mwana ngai yaka. Uwumeli boye nga nakanisaka okende na yo Bukavu na yango wana ko aza na raison hein. Vanda, vanda. Nono tosolola. Te papa vanda mwana ngai vanda. Sokola, nalia, après napema moke tokosolola na biso. Nazongi te. Te mwana ngai kosokola wa. Papa, tala makambo ezoleka omoni ezovandisa mpamba te oza mwana nga na butu eza pasi moni ata nga na butu ndenge mpe na butu bana mosusu eza lokola yo papa nga nayebi ke yo okenda na yo omoni mwasi na yo akoma na mobali mosusu awa nzambe aza na mobali ya tata akotisa awa bakiti omoni bango bato bavandi awa aza na zemi discussion ebandi ya bango mama tosolani chaque jour tosolola na meliora ngai naza na mosala tozosolola na ye tata mwasi aza na zemi azobisa tata wana nini bebe nde eza boye ngai zemi naza nango eza ya yo tata wana nzambe mwana nga ngai nake nasali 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 6 mois moso aza na zemi peut-être ekozala ah, te te emonani mpenza te omoni ndenge azodiscute me kotala biso toboti ere natalaki natali ngai mwana achange moni nde sikoyo ere avandisi tata wana ngai mpe place navandi na banonimba nayoki lisolo te Ay, papa omoni nyonso na bandeko na ya mibali awa bakolamba badie bameli masanga awa na tata wana nde place nakanisa ye ke yo kende na yo mama en fait peut-être olobi na bandeko na ye ekozala famille na bango. Peut-être bazangi place ya kofanda nde babi mbo bazala peut-être momentanément. Oza mwana na nga papa. Natikaki ye mpe na zemi te. Otikaki ye na zemi te alobi zemi eza ya 3 mois ezokende ya 4 Nakota kasi tomeka. Tala mwana na nga vanda ezalelaki mayele. Oza mwana nga yo vanda kala te okomona bango abakobima. Vanda nano eh bango bayebi te ke yo ye. Komona te nga nakosi yo te okomona kaka yo vanda. E mokili tata Rabi ngai opesaka nga respect. Tata wana kokwa kolao lokola ye nde kolo lopango nga nakomi locataire. Oh, masanga emelemaka kaka wana na bandeko namoni meso alela. Azomela masanga. Azomela. Mwasi na nga. Oh, soki nalobi kaka mamelo. Eh, mama pardon. Okipe makambo na ngai te yo vanda kaka bapesa mbongo no ya ya kilokali. Omona ovanda azelaka bafuta mbongo no ya akomela masanga kobina na tata. Bébé, bonjour. Deux, yango. Yango. Ah. Kawa itani banda kala me. Ibi ndamu mulunge ne tuju. Rabi. Oh. Oyebi ye. Oh. oh. Oyebi ye. Ah. Ah. Oyo mwana ya mwana eleki na nga. Mwana bon. Oui, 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 oui. Oyebi oyo nalukaka soki nazomona bino nazomona mwana na nga wana yabi tobongana kala oyebi seri na yaka nazobeta lisolo ya papa kulutu na nga baka omoni seri ya libération ya musée kabila kasi famille ekabwanaka wana ye akenda aza wana ye mon frère ye abotami papa na ngai alandi soki otali ye textuel mon père mais ndenge agangelaka ngai awa soki olobi ka tata sombela nga bien eh mama atika nga oh azalaka bongo de famille na biso likambo ya moke bapapa babebanaka bakabwanaka mpe bakomaka orange soki bokutani desordre asilikaka mabe ozomona ye boye kolanda tai oyo te nga nakenda nga nakenda mission de service nasali 6 mois na mission de service ngai oyebi kaka ntango makambo wana elekaka topanzanaka ngabi place ya kofanda lokola ezanga te mpo ezalaka ngai te mpo batata na bino babenganaka ngai na kotambola nzambe atali naye okamata mwasi moko boye azali bien azali na ndako na ye azali na ndako na ye molunge te na ndako azali na ndako na ye nde alobi papa ya kokutanana te ya kokotana ata mario donc yango okotalaki mario yango nakotalaki yango nakota nzambe kaka nzambe kaka ndenge asala namoni mpe mare te bon zila nabenga mama na yo oyo mwasi na ngai azali mama na yo c'est pas un problème yibisa yibisa ebima yibisa yaya ya papa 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 ye abotami papa nga papa nanga tito ye papa na ye tito ngai yango na mikusa na bino yango mwana mwana yo nabetelaka yo masolo lere nyonso tala mama na ye oyo mpenza mama na yo mwasi na nga mpenza mwasi na nga mpenza Makasi na nzoto. Mwana ngai. Makasi. Mabenga. Mwasi na yo. Eh, mwasi na ngai yeyo leka boye mama. Oh, tala tukwanga na nga. Tukwanga na nga mwana na nga. Osika olongoli nga liboko po ya nini? Papa na bia. Olongoli nga tala peto. Na bia. Ye mtu aza na zemi na yo. Azali na mkumba. Tokende bene beti yo sikoyo. Ah. Kasi yango olobi. Oh. Makambo. Simba, simba. Rabi. Rabi. Basimba bino kolukela nga makambo na lopango na ngai. Rabi. Basimba. Lamuka. Simba, simba. Mais oje c'est dit papa papa. Ndonga bana basi okokanga ta nsima na loketo. Eza nini? Kaka bini bate. Nini Rabi? Tina tata mokolo boye. Yo osepeli te ndenge nga nga papa na bali. Meliora. Oh mon Dieu, pourquoi tu peux me poignarder comme ça, Meliora? Meliora, est-ce que oyebi oyebi zemi oza nango moto atye ozemi est-ce que oyebi ye? Ayibi nga mobali na ye. Meliora oyibi nga te. Papa Kulutu, oyo eza ndako na ngai. Nde eza boye nauti mission de service 6 mois kaka natiki Meliora, natiki na mokumba te. Nauti Beni makambo ya Ebola. Ndako na ngai omoni ata foto na ngai na mire te. Mwasi oyo ngai nabalaka libala oyo bino boboyaka koya libala Meliora. Mais Honora Meliora tosala libala na palais du peuple. Meliora, comment tu peux me poignarder comme ça dans le dos? Sikoyo papa Kulutu. Mon cher. Mwasi na ngai okota na papa kulutu na ngai. Bo mwana oyo, mwana oyo akobenga ngai nani? Mwana nga papa leki kulutu. To akobenga nga papa leki. To pe ngai nakozala nani na ye. Papa kulutu leki bango baza Kinshasa baza boye. Melioka nasali yo nini? Nga nasali yo nini? Melioka nasali yo nini? Rabu betaka te, beta ye, beta ye oza mwasi mabe, beta ye, beta ye mpenza. Mwasi mabe, mwasi kindumba, nga nazopekisa ye awa mobali. Betela ngai, betela ngai mama, betela ngai. Papa yoka te soni ko basala mwata yo. Mwana moninga boye, bino nyonso bozomela na kati ya ndako. Na tata oyo. Nga nazokufa, nazokufa na nga. Kuna nazokende, nakoyebisa bawa nyonso. Nakoyebisa papa Wemba, nakoyebisa Cardinal Malula, nakoyebisa Lutumba Wana bakufa nakoyebisa papa Kengo Adolphe. Nakufa na nga, nakufa. Bato nyonso bakufa nakoyebisa bango. Tshisekedi ya papa nakoyebisa ye. Miliola, sikoyo yo osangisi nga na mwana. Omoni soni, ozangi libala. Ozalaka yango boyi mobali akende voyage mosukusa nga o nga mobali nazalaka na mobali moko boye akufa. Anakufa, Meliola boma ngai. Alobi na nga bongo. Meliola, tu m'as tué avant de mourir. Tu m'as tué, Meliola, c'est moi. Nazoboma Nzambe akosaka te Yawe, Nzambe akosaka te Yawe, Nzambe akosaka te Yawe, Nzambe akosaka te Yawe, mwana na moto te Yawe, Nzambe akosaka te Yawe, azali moto te Yawe. Nzambe akosaka te Yawe, mwana na moto te Yawe, Nzambe akosaka te Yawe.